Biso complication te. Ah, yaya nga balobaka so babi mpo na nga te, baloba so na nani ya baloba mpo na nga, parce que bana eloko oloba mpo na bavi na bango te. Ata mopao na niata kanse, baloba ebele mpo na biso, seke mpo na bango bana eloko oloba te. Bango nde baoyeba bako baza badocteur, bakoyeba vie ya bato koleka biso bakolo bavie. Non, Christine, avai na nga mona juge na vala nanga. Yaya, mpona ndima na obanga moto, na obanga moto te, ke na nango te, na nango te, na nango te. Nazwi te, nga mona fandi otama nanga vie, nga mona vandi, parce que ntenge esepesaka nga te bwanda bamisie na bamisie motu mpasi. Merci Alfonso. Bamisie motu mpasi, je vous jure. Kotava bamisie ndenge wana, bandeko nyonso basala baémission wana, bofélicitaka bango. Mission ya motu mpasi, mission yango mpe programme lelo olobi achange oyo, nake réunion, nake boye, oyo nao rappeler yo. Mission motu mpasi. Siko nga na motema mokuse, motema mokuse, parce que biso batali kokuma nga begeyaka na motema mokuse. Donc onda bamission na nsima, franchement, emosukisanga motema, sukisanga vraiment motema. Oyo bazolanda defo ezalaka makasi. Siko babiso oyo moto kwanga na motema mokuse, yani Nzambe asalanga, Nzambe akelanga bongo na moto ali kukuma. Nzambe akelanga moto ali kukuma. Yango moni naboya nanga baproblème, naboya nanga trop kolanda bamisie na nsima. Nga nabegeyaka, boya nanga kolandalanda bamisie na nsima, okende babondela bondela bamisie, tu vois. Nasupporta ya mo bêtise te, ndenge mabe te po bamission vraiment ndenge mabe te. To bongo bandeko na bino baosala no baémission, ofélicita bango, bozwaka ata ocritique te, oyo ata ofélicité mema misi azwi ma invité, azwi par semaine obeta nde ba 3 4 émission, fo ofélicita bango. Yo monga travailla mingi te mpona supporta nanga bêtise te. Ota mise mo boye do na ndenge ntango mabuku nde na nsima te, na ndenge ma vie solo olande te, mais olandi ka par rapport toyebisa ndenge mabe te oyo olandi na nsima te, mais olandi ka par rapport à actualité, tu vois, par rapport à actualité. Mais ce que mpo ozwa ye mosusu baa fier, c'est pour cela nazwi deux filles kaka te na présente bango.